Mbote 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 bandeko, bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Sango ya mawa, sango ya mawa, sango ya mawa. Ndeko na biso Bibi Kapinga, oyo na chaîne ya YouTube MMTV, aza éprouvé auti kokufela bébé na ye na Belgique. Donc maman na biso azaki na zemi, ajijaki bon aya kobota na mboka bapaya, mais Dieu a choisi le contraire. Mama mwana bota maki après na simanango mwana akufi to ebite akufi pona nini esalemaki mwana koyiko akoyiko supporter mupepe ya libanda te to ebite le pourquoi. Quant à nous équipe ya chaîne YouTube Miss Elongation to eko souhaiter mama na biso Bibi Kapinga ba condoléances ba courage, mais toke na moi ko analyser moi mke Bibi Kapinga ba tout abande ko sala koya Belgique tout temps ndinga abande koya abande ke pe ko profiter ko sala consultation prénatale pona zemi na ye azaki na zemi ba tout nyonso abande koya wana azaki na zemi abande koya ko se consulter na Belgique. Mais na Congo pe ba hôpital ya minene ezali ba hôpital ya bien eza na Congo oke okoki pe kolanda soin na yo na Congo, mais ofuti mbongo ndeti na bangaliema ba hôpital privé oyo baza ko assumer ba soins médicaux appropriés balandeli yo. Namoni nani msusu auti kobota na hôpital ya Mama Olive. Bon so toke na ona ndenge ya kipolitiki Bibi Kapinga azaka muta faci akoko kene na hôpital ya Mama Olive, peut-être ça se comprend, mais ba hôpital ya bien ya minene ope ba traitaka batu ba botsaka batu pe bien ka lokwa na poto ezali. Pourquoi pas te ndeko na so Bibi Kapinga o landelaki kilo na yo na Kisasa. Bon comme ndeko ajijaki na ye eza opinion ya mutu eza posa ya mutu abota na ye Belge alandelaki bassoin ya kilo na ye na Belgique nde to bande komona bande koya tout le temps et kompe na air accouchement aye po abota moi bébé na ye na Belgique, mais Nzambe a sali le contraire. Ok ndeko na biso Bibi Kapinga uti ko perdre bébé na ye, vraiment ba condoléances na o profiter pe ko pesa Nzambe merci parce que ngai Miss Elongation na mata avion na zemi ya 8 mois na mata avion na zemi ya 8 mois mwana ngai ya misatu na bota ye awa na Québec na yaka na zemi ya 8 mois naza nani pona mata avion na zemi ya munene bongo et puis na kenda pe na bota pe mwana nanga bien échographie et tango to kiti na aéroport mbala moko bakenda nga na hôpital batali nga ba tension échographie et tout mwana azalaki bien tout normal. Ngai nani pona simba mwana ngai o na mataka na ye na avion na zemi ya 8 mois. En tout cas na pamboli Nzambe, na pamboli vraiment Nzambe. Tant na moni video ya Bibi Kapinga esalinga pasi ma misu kutetanginga vraiment na kumisi Nzambe, na kumisi vraiment Nzambe oyo po na bolamu na eli ko na bomoli nanga pe na bébé nanga. Vraiment Bibi Kapinga courage mama, courage. Nzamba pe so makasi Nzambe pe ayamba molimo ya bébé na biso na kimia. Ba bon dimanche na bande konyo surtout bisika bozali ba open and bo s'abonner na kati ya chaîne biso Miss Elongation, bo s'abonner massivement bo sunga chaîne na biso to ana posa ekende vraiment liboso. Courage mama Bibi Kapinga. Bisous bye.